Donc Kabila a confirmé que Yende a beaucoup Haram et Afrique centrale. Donc les Boko Haram, l'opinion nationale et internationale, les Boko Haram de l'Afrique centrale, les terroristes, c'est M. Kabila. A Panzi ba machine. Kabila va même aller même au Kebita Bomande Konabiso Olive Lembe. Nandeni. Pour avoir raison Kazana Matanga l'élection Zalate. Ngande nazabo prière nangai o na sala chaque jour na butu na linga Kabila bima na grande porte. Abima vuma zo sauter fenêtre abosani ba makola sapato abosani na mwana ne to kangi mwana na e to kangi na mwasi na to cheba on a kaso. Donc ngana sina pesa ba tu motivation. Donc biso na minute onde zaboe. Soki to komi le 30. Kabila a salisi ba élection te po na biso a ko créer problème. A ko boma même Olive Lembe. Bandeko Balandi à Congo Millennium, bienvenue dans l'émission l'invité à Mokola Lelo. Joyeux Noël, les meilleurs vœux na Balandi Nyonso, bayo penza bo mese Nicolanda biso et surtout bao bo portara biso na mité manabino to pesi bino penza ba meilleurs vœux. Lelo tozali na esengo ya koyamba po na bino encore une fois. Mwana mboka Fils Mukoko Migolo to bengela international. Fils Mukoko to sombiti na makanti. Depuis ba masolo e bandina onto zuieti. Mbote na Fils Mukoko meilleur vœu. Oh, câble maire de la presse meilleur vœu na Europe na Balandi Nyonso ya Congo Millennium. Fils Mukoko esengo penza ezali po na biso lelo ko mona yo ke ozali en bonne santé. Lisolo ezali mibale. Machine à voter zikaki report ya élection po na yo et ça la ki ondeni parce que élection esengeli na biso teto voter déjà le 23 décembre mais to surtout ki au Corneille Nanga a sali conférence de presse moko a bengisi biso bapandi sango a lobité report ya élection ezali po na 7 jours et ça lui oboni. Ouais, machine à voter zikaki tout ça nos émission na ebisa oge Kabila zana idée ya otumba ba machine. Tout ça nos émission machine à voter au moninga mamba ba machine à voter na komo mona ngone ti o ba bengi film mo en différé. Donc, obigaso babi film en différé, c'est-à-dire si ba filma qui bateli batu batala. Kabila azalaki dana makanisi wana depuis marche à la Mouka. Oh la Mouke kangamagi biso, oh na lobaye ke mutabona e koya na fete comme finga e ko panze sango. Depuis marche wana soki biso tokota na marche wana balinga ba dynamité seni. Tokota te Kabila e komona ke non le coup les a parmi bas plans, il faut na sala ongamo. Donc Kabila a confirmé que Yende a beaucoup Haram et Afrique centrale. Donc les Boko Haram, l'opinion nationale et internationale, les Boko Haram de l'Afrique centrale, les terroristes, c'est M. Kabila. A Panzi ba machine. A Panzi yango report à l'élection. Tout ça là non déjà bémission pour yo yakawa. Na bémission tout ça non na ebso ke na loba na yo ke M. Kabila est en train de chercher à amener une maladie au Congo, une nouvelle maladie. Et cette maladie s'appelle SAR. Na loba no mamba SAR tachana. SAR est là qui si syndrome africain des reports des élections. C'est cette maladie au bomoni lelo au tokomi ko vivre. Ça maladie mo webanda na Côte d'Ivoire. Na Laurent pas Laurent. Yenda yagi na maladie wana na Côte d'Ivoire. Maladie oyo ya SAR, syndrome africain des reports des élections. Kabila memiangwa tachana makambo yo bomoni Kabila nanga batuku twaza innocent mowe. Yango nenga na benga nanga caporal recevant les ordres mal donnés ya Kingakati. Nanga ndenga zawana azao babengi innocent mowe.
Kabila a besoin même, il y a 30 secondes pour régner. Oebiko, babetela sali na tongo, gardez-vous. Si tu ne basala on a qui soit il est sala qui est bien. Les Arandeni. Oh, bangomo ba ebi ba mina se mana ba onde baloba una sogi araka sogi nini nde baloba. Kabila ndenga zawana a commis même na besoin il y a 30 secondes à pamba ya règne. Bokomona dans quelques jours, j'ai dit ça tant que visionnaire gardien temple la démocratie. Kabila va tuer même ses propres collaborateurs. Kabila va même aller même soto kebita bomande konabiso Olive Lembe. Nandeni. Pour avoir raison kazana matanga l'élection zalate. Kabila roye la bino ba raison mo que moi nana bungaki na nzela classe que azolukana mwana bel akoluka ba raison ya ngonde Félix mwana maele alobi to meme na politique ya contre mire base ya la ke yokaki et c'est le jour que na reconfirma qui charisme ya Fati parce que un leader c'est celui qui fait ce que sa base veut et c'est celui aussi qui oriente sa base. Base yoka qui président Bachena c'est pour base za na o babengi soif ya kokende na o babengi article 64 contre Kabila mais Fatia ebsi bango boye to pesa e raison te pour asala état de siège c'est-à-dire makambu tout suspendu compteur à 0 nyonso suspendu soki to sala état de siège tokoya kokoma na o babengi vide juridique oyo kosenga to sala transition yango ndo moni esali ke Fatia asengi batu patience buto ateza mulai tongo etanaka kaka tokokoma les 30 mais to sepeli po qui suivait le guide de Salami bande kona biso oyo ba mibengaki bango baza bato ala muka lelo bakomi ba mabaluka non à la machine lelo balobi avec ou sans machine tokokende bazokot sape papier lelo batuana bavandaki bazeli biso to pesa orientation politique bango pe balobi ne bango pe ba FCP peuple avanda donc il a réussi vraiment que baza à laquelle les bazolanda Fati nde mokonzi Fils Mukoko oza sur penza tonto vanda les 30 botoko kate Corneille nanga penza ko tindika biso na maponomi oyebi makambo ya tokoma les 30 so Corneille nanga tachana soko landa be mission na ngana salaka na yo landa kango na profondeur et esprit na ngande na lobaka na yo ngande na zabo na lingaka Corneille nanga salsa be élection ti pona nini poto sauter mba moto comme en article 64 soulèvement populaire ngande na zabo prière na ngai o na salaka chaque jour na butu na linga Kabila bima na grande porte te abima vuma zo sauter fenêtre abosani babima kola sapato abosani na mwana ne to kangi mwana na e to kangi na mwasi na e to cheba ona kaso ndenge Laurent Kimaki Simon na tikala na Côte d'Ivoire nga bulangi ala bon c'est-à-dire nga na sambela nzambe akomisa Kabila na mutema pharaon aboya ko salsa be élection poto kanga elera akima ande bandade akoka komemata saki ata ya diamant moko te wa yiba na mboko po wana kokima na de bandade pe na sina pesa mot d'ordre na congolais nyonso mukolo toko bima tokoti kinga kati mutu na mutu azwa salaire na ye ya 16 ans ya régime à Kabila c'est-à-dire soko kokoto zalaka menuisier ozui mesa ozui soko kokota il y a 17 ans soko kokota omoni ke yo il faut banda kopa boucherie ozui no bangombe donc ngana sina pesa batu mot d'ordre wana pe soko koti omoni ko yebi ko kumbo ozui no bakar et ko zalaka ndenge sa so salaka na Brazzaville ayebisi ba cobra ke salaire ezate me bo benganelanga lisubana komi na plateau oyebi batu bazana motivation ndenge nini po mutu to ayeba ke lere na kokota na kozwa ba sapato lisuba mususu alobi ngana kozwa coffre fort donc ngana sina pesa batu motivation donc biso na minute onde ezaboye soki to komi le 30 Kabila a salisi be élection te po
na ebiso ako créer problème. Ako boma même Olive Lembe. On a révélation, l'otaki Tonini. Mais non, il faut savoir faire la lecture politique. Un homme politique, c'est celui qui voit les signes du temps. À ça, la lecture nango. Kabila ko boma même moi si na pas raison kazana matanga élection zalate. Biso na minito toko yemba kaka so toko 1030. Wana nzembo nazo yembela ngo de afachi. Toboy ba conseiller. Toboy ba conseiller. Na minita na yoko ya ko expliquer batu nini. Okoya ko expliquer batu nini, mais nazo yebiso lelo. Au moins opposition bazo fabriquer, opposant bazo fabriquer Fayoul. Bazo fabriquer tout un opposant. Nandeni ba fabriquer to ebi biso nyonso ba combat Martin Fayoulou, yo po ebi ba combat Martin Fayoulou. Combat na ewapi na bemiswa TV ya Congo Web. Combat na ndenge zawana omoni ba combat. Baloba boy likambo ya malamu ekomamaka na zelo mbule ye memiango poa. Ya mabeo moko sale komama na mabanga. Na minito mabeo Fayoulou asalaki ya kokoma complice ya Monsieur l'Iranium na Monsieur le CPI. Là je cite Katumbi na Mbemba. Nyonso Fayoulou asalaki tant que soldat du peuple a commis soldat wa kimi mapinga déserteur. Fayoulou ndenga zawana nazoye biso babanda ko fabriquer depuis kala. Tatiana ba politicien bazana o babenga le théâtre politique basalaka. Na marche a coopérer na ba soda FCA ko betanga bal réalité mais betanga gaz. Et zoya vimba koto ba filmer ngo po bo bando yo kamawa. Asali premier CV. Deuxième CV ake bandundu akomiguna ba bloquer avant dina kachakar. Na idée que les bino bato ba YouTube bokozwa bochango na YouTube mbala moko boya boloba ke wandenge zana vuma Fayoulou vous opposant. Mais ana calcul politique il fait bazo melisa bino biloko wana. Na fin de compte le kola Kabila zo kanisa face à la transition l'air tokokoma na point mo baloba non vide juridique eko zalate il faut to vanda to sala régime moro spécial intermédiaire. Kabila va lancer l'appel. Kanga biloko yo, Kabila va lancer appel na opposition en général. Biso tokobo ya biso bato cash na ba kamera. Tokobo ya l'air tokobo ya ba Fayoulou ba oloba ba kei. Et Kabila a obima oloba non, j'ai causé avec une tranche de l'opposition. L'opposition est plurielle. Yangonda bandi ko fabriquer déjà ba Fayoulou. Ozo comprendre. Nazo pesa peuple révélation pour baïba. Fayoulou na batouana bazab opposante bakatumbi wana. Ce sont les kabilistes na loba déjà que jamais n'opposant bako sa la banque Lambert na muta pouvoir. Fayoulou boyoka ba defisa na bambongo na kimbuta. Ozo comprendre. Pe muto Olive Lembe zo loba ke ba opposant nyonso nanya okata la ya zombongo Fayoulou te. Mbongo wa Kabila te. Nga nazo répondre maman Olive Lembe na lobi ne boy. Ozo comprendre. Olive Lembe nga nazo yebise boy. Nga nanu tanko opposant nazo mbongo wa Kabila te. Pe en plus Kabila ndenga zawana aya pe na mbongo wa te. Ye mwa yebi état corporel omoni état o Kabila elaka. Soka betaka Olive je t'aime maboya. Malinga ete aya piaker azana mbongo te mbongo ba opposant wana so ba Fayoulou bazwaka eza mbongo wa Congo. Ça c'est un. Deuxième eloko makambo ye Olive azoloba ke kamera zana éthique ya ko bala éthique ya ko zala politicien te bazana éthique te po azwa mwa sabat. Olivier azolinga lo apesa banani leso biso nde tokoloba ke kamera azwa mwa sabatu biso. Yako pesa matute ye moko nanu azala mwasi nani avant Kabila zwa. Pe en plus soki ngana o tacha na songa no toboyani yo il faut tout là. Ya lingaki mama mida tout là. So mama mida Monique na ba musicien ba lingana ba danseuse na zwa nga politicien pour monter manange vendre. Alingine
président Kamere mabe ya komo mema kokota ba débat yango nde na moni maire wana Olive azana problème kobanga note makambo nazolo besoin engager maire wana Olive nazomona azana ba problème il fallait azana ba repos médical akomi koloba ba makambo mo boye nazo comprendre te ati kabiloko wana ye akomi kotela batu ba maboko toyebi te so akomi mbikudi do ba biloko tout comme mona na Congo comme bangisa biso mais le problème est abiso tozolo babu le 30 wana Tatiana oyebi nga na banda koloba bato apoto ba ebisanga tika kolobelo koyo nga na mibenga déjà bembe na zelaka na pola Tatiana, moi je trouve très mal de continuer à vivre avec un pouvoir qui vous tue à petit feu. Pouvoir moebo marabino chaque jour. Le lolier matembele, le bollier teta Thompson à formol. Ozok, vomien na kufa nanga pona bosanake, nazalaka na pouvoir aboy. Congolais soka continuer, kobanga. Pe makamba koze la mot d'ordre. Tozolo bayango. Le 30, il le colle et actes constitutionnel, pouvoir, il faut ou t'es pas peuple, l'article 5 de la Constitution. Oh, que tout pouvoir émane du peuple. Et en plus, Bango va violer le loi électorale. Qui mbouta soki tozalaki na ba état moko ba respectera makambu mais ba kangi. Jamais ba lobby dans l'article 28, il y a loi électorale, nul ne peut bouger au babengi processus électoral. Kimbuta la muka ba kati campagne. Yangonde na bimisi clip anzembu vigilance électorale. Na cadre relaxa que décision na bangwana eza sans effet, nga nazo continuer ko sa campagne à Fati. Mwana mboka fils mukoko tokomi na suka ya émission na biso ya mokolo lelo penza tozaki na esengo ya koyamba yo kasi soki ezali na message moko esengeli te opesa na bayi diaspora bazolanda yo le gardien du temple l'international okoloba bango nini. Ouais, message nanga nazoloba na bato moni lenga nazosa be mission oko be mission to sala ka webi eza be mission mo boyo to mi engagea to komi une étape moko boye et que comme la biso soni ko se présenter na niveau communauté internationale koza congolais soki Kabila tika na bukonzi to komi une étape moko boye il faut to se prendre vraiment en charge. Article 64, il fait le slogan. Article 64, il fait comme au babengi vraiment. Ezo salama boy. D'application. Dans l'article 64, na ebisi bino, je suis en train de koyebisa congolais nyos. Na moment où tozalia wa Kabila sa kotsi ba mercenaire na e ya ba Rwandais ba bandi ba spécialiste à machette. Toyebi déjà, je dénonce ça, James Kabahare, aza déjà na Congo. Azo opéré déjà, ndenge nini bako sala ba makambu oyo babengi ba commando invisible ba sniper po ba boma bat. Mais tozo yebi sope muto anero zolande mission. Yebi sa ba James na batu wana ba Rwandais ba ya wana Kinyarwanda. Ke mabele eza ya Kimbangu, bako tika nzoto awa. Biso déjà nde tozabo to kufa sumba mi baleti. Bakoti kanzoto awa na ma aliro tozo kende. Parce que nazolo bana ba congolais to tika ba blague aux combattants, aux patriotes, aux activistes. Total makambu ndenge tokei ba politiciens belé baza ba ventilier. Et belé baza ba ventilier bazola kisango wa. Qui est Katumbi? Qui est Jean-Pierre Mbemba? Mounene Tony nao. Bangonde bazawana tozoloba. Biso bozo mona ndenge tozo bundana ba fumu sabata ba président Gustave Batutu. Bozo mona ndenge to ba Serge Kindomba Batutu bozo mona. Tozoloba na bino. Même na moment tozoloba na Kabila akomi koloba Tatiana babiloko na yebisa o ya kala. Kabila linga boma démocratie cha umela krasi. Donc, soki to sali blague vraiment. Au moni ba papa na biso balobara na bango. Basenga indépendance en va. Oui, pourquoi basenga indépendance en va? Pour Lumumba eba ika okufa ne pas avant.
Posoka zalaki asengaki indépendance ité. Mais biso le tobo tam tonga to lobane même ndeni bino botika ki ba belge ba betaka biso. Biso pende toza bo toza na obligation pe devoir ya ko instaurer état de droit. Po bano biso to robota ba ko tuna biso. Mais bino comment botiki biso na néocolonialisme ya ba Rwandais bino vraiment papa et là on y sala ki bino. Bota la bana na bino baza na diaspora. Batouna Rabino te des fois, mais qu'est-ce qu'il ne voit pas chez vous là-bas? Dans ma cambo, j'ai dit ça encore, Yom Total, partageant. Na 5 euros partageant, on a 100 personnes. Ma cambo, tozolo batoza conséquence. Tozolo batoza conséquence. Attends, c'était boka, torobundana ba Rwandais. Tozolo bango. Nazana minga olubati. Nzamba batela biso un jour tout monde en abino. Mais soki pe na kufi na champ de bataille na te pa nzambe. La lutte continue. Merci international Mwana Mboka fils Mukoko. Merci Nabalandi Nyonso ya Congo Millennium. Abonnez-vous massivement parce que tous en a besoin que abonnez bozala ebele. Encore une fois joyeux anniversaire à ma mère, maman Marie-Thérèse Mbaote Lonja, maman Major Mokone Mbota Malelo, joyeux anniversaire. Merci l'équipe technique Mumbai Congo Millennium. Kasi soki nzambe azongite. Retrouvez-nous prochainement car on a 4e émission la biso l'invité. Et abonnez-vous na Congo Millennium. Bobo to bondeko eko ba ko réunion mabota mabino. Allez, au revoir.